vraiment ba pasteur bo liponi to sali bino nini basali nzambe to lingaki bino mingi vraiment Congo auto comme na tango to ba na ba vérité pour que Congo ebonga to tika ko sala ba échappatoire to baluka na sima tu sens que muto aloba makambu ya musali ya nzambe mazolo bango na légèreté moko boy c'est comme si azomo nango za makamba ba feri na ba fali. Il y a déjà quelques noms qui sont déjà ils ont la liste si ba fundami déjà. Nous avons déjà porté l'église a déjà porté plainte parce qu'il y a certainement il faut l'avouer ce qui va plainte des hommes ébélés. Mais il fait que dire la vérité à Olobakena to kangisa oyo pe to kangisa ki déjà wana c'est une vérité. Gédéon bo kangisa ngana ebiso bo kangisa mais ba que tribunal nzambe pe ko zwa bino pe boko kangama. Papa, Yesu astengi pardon. Zaiko yembi pardon. Tuku sambo na sambo mbala sambo. Disciple ko tuna Jésus. Jésus, soki to lingi to limbisa mutu. Combien de fois faut to limbisa mutu? Alobi tuku sambo na sambo mbala sambo. Gédéon, fais yo na Bible no paso là. Kabundi walesa ana fouille esprit te ndeko mwana na pe Gédéon pe ba na ngote. Po yem tabanda ke bisi ba OK na autoriser bino bo kangisa. Tozo yebisa bino boye. Na pesi bino autorisation. Ceux qui vont confondre Denile sur 50 places, Asamba Kotoyo, Asamba Kotoyo, Asamba Boye, Trésor, Nandimi Oyolobi, je t'autorise. Banana Zambe, Nandimi Obino Bolobi, nous autorisé Bino. Mon frère, tu commences à vous blaguer avec les choses de Dieu. Likamanzambe, mon frère, Jésus, Bakangi Yane Jean-Baptiste. Bakati yane mutu Jésus sali discours mo ta lobelo remonter. Basola non ndeni mamanzambe na kabundu walesa. Alobi nzambe na ngai abi Denile n'a été jamais serviteur de Dieu. Mais tout ça là ba image asimbi nini on sepela boy. Akanga Denile si image a sepela boy. Ba so ko na kabundu walesa. So ta ba yamba ke en tant que boxeur. C'est parce qu'à découvrir vraiment qu'il n'a jamais été serviteur de Dieu, sa collègue n'a été. Denile n'a jamais été serviteur de Dieu. Allez bozo biki na fei na Bible na te ya bino siko. Denile si soki nzamba bua kiye alongole ba pete bo baki zaka bien na kala ala ba pete na ye. Mais que serviteur de Dieu muta longola ngo mutu te. Donc abundi wale sa te muta longola Denile si serviteur de Dieu. Gédéon te muta longola Denile si serviteur de Dieu. Muta longola zali nzambe to kota la ba chrétien abi qui est-tu pour juger un serviteur d'autrui? Yondo benga ki Gédéon yo mto benga Denile. Ndeko nanga ba pasteur nini to sali bino na mboka oyo. Likamba ba témoignage ba manki on a tout ce que bo sala wana. Et ça procédure biblique te. Bozo scandaliser bana na nzambe. Na lo bano na Bible na maboko te. Mais on démontre ma Bible. Tango Pierre atakataki litoi. Yesu asaki ni. Azongisa ki litoi. Kabundi walesa zongisa litoi. Kabundi walesa zongisa litoi. C'est moi en avant de calme. Makambo eza makama bitumba te. Azuli toyi azongisi a réparer. Très bien. Ngana te bango bino bo ba te nga mo te bino ya soni. Roger Baka fukami Roger Baka o sala perte sa pamba. Et puis Roger Baka fukami po ani. Non pour na ko kitisa ko calmer hémorragie wana. Ayebi ke ba oyoka ete Roger Baka mon frère oyebi ke ba oyoko te. En tout cas ngai na bisu Roger Baka. Mbala soka comme so mukolo mono fuka meli susu pour osenga batona pardon ozonga mabe. Tala exemple ya Saoul na David. David a évité combat. L'église ya Nzambe oyo boye po sauver ba âme yeye moko tala niveau ba bambie bisaka saka tala niveau ba beta mutu bandimi yokane bazo finga ye maele suka te dona. Oh JB païen, la nature ne vous enseigne pas. Yesu asekwisaka Lazare pour na kembo Nzambe. Très bien. Siko wala ba sala na eza kembo nani ndenge ba bengani mondimi libanda église eza ko kembo nani. Satan sika vandi pena donc na so azusu makila bakisi na verre na ye mukila babi oh non église bena na zuango mobimba yo ozo sanga bonzambe na Congo Congo ya pasi ndeko nanga ona ba ya wana za ba figurant
bandimi bakosa mibale oyebi sango aloba na ngeli omona na banga abi na ngai église catholique nde omona ngo nyonso wana bandimi na biso ya bamamelo